La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. La collecte la chaîne de scientifique, la collecte la chaîne de scientifique, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour famille, bonjour bande konangai, bonjour maman zane loko na peso bonjour. Bonsoir place Bozali, papa bozan regarder côté la poche na bino, na bino bonjour, bonsoir. Ticket nzamba lola asala biso bola na mokola lelo. Bande ko sobi la stana linete bande ko na pa na okata matubu déjà pile ya mo na bomi linete. Ya ba bande ko na peso nombote ticket nzamba lola asala biso bola na mokola lelo. Ya bande ko na ngai oibi kazali mutaliboso akoti na kata mabi ya Star TV, ngana zalinde ko na bino, leki na bino, mama na bino. Donc ya na bino Nete suna ko ba penini koko para mate bana peto sana bana peto suna ba koko. Yeba ndiko na ngai soko za mutasika. Nako na mabi ya Star TV kolo eloko. Kolo eloko ngono bake to ba toucher eloko na mukilo to na sefol ba toucher eloko. Yeba ndiko na ngai o ayebi kene na sabona mabi ya Star TV te. Bo saboni masima na kata mabi ya Star TV. Babi na chaîne psa mabi ya Star TV bande kuna ngai to rubela ka nyonso sauf ba kitsa ba misa. Mais be miso na biso de la ka ezalaka mpe différent na be miso ba tous ba salaka. E miso na ngabi na ngeza bande kuna ngai ogoko tala ngo papa mama bana mokote akozala na soni ya kolanda miso wana. Ezama be miso bande kuna ngai ezosunga biso na komite na biso bako e Angola. Tout le monde a Angola bande kuna ngai ezali ba congolais na ba angolais biso tozali moto moko na yasi na lobi eloko place wana. Bande kuna ngai merci beaucoup na support na bino, merci beaucoup na au quotidien na ligne. Bana déjà pour aimer vidéo beaucoup déjà bien na ligne mais ba j'aime ça mouké na comprendre que si vous avez intention ligne. Mais la star azana linga bino. Donc la première ba bisous plus pour ali. Yo pose un serre na j'aime et ça na bien. Babi la star ba bien. Mineur quoi. Yo ba bande kuna ngai soki ozali na besoin de solo. Numéro de téléphone des abonnés konanga contactez toujours ma bia Star TV tokozanga te ya koyamba yo au petit biso solo oyo esengi to na kata ma bia Star TV ozana repamo spécial olingi o l'accession na kata ma bia Star TV tozana maboka kofunga na nga cool donc tozana maboka kofunga ozana ba idée ba critique mo ba cadeau tozana pe tokoyamba ngo maboko ya kofunga ma yo ba bande konanga merci beaucoup na support na bino ba mourir za boza tellement ben na pemini ba mbote place Bozali. Yamba ndeko na ngai lelo to yeko lakisa ndenge nini ya ko sala traitement ya suki na matungulu. Na kati na matungulu na nganda mpona ko welela mwata parce que ezama musala mi makasi oza matungulu na biso ya dana kati matungulu so ndeko na ngai tokocha huile oyo. Olive oyo tokocha yango. Na kata matungulu na bandeko na nga tokocha o babengi casto oyo yango. Na kata matungulu na bandeko na nga na ko utiliser be instrument oyo nyonso tu na ko sala deux sortes ya traitement suki. Mususu na ko bimisa yango huile, mususu na ko bimisa yango ya huile, mususu na ko bimisa yango o babenga nini? Matungulu onion ya mai bandeko na nga boko mona ndenge ni na ko sala yango. Yo bande kunanga o mana ko lakisa bino ezali ma domaine nanga ezali musala nanga ya suki pe matena za qualifié naza qualify na hairdresser na ebi makam o nazo sala pe soki boleni bande kunanga suki ne ko kolo ka mutali boma yo he eko kolo bana ko kolo ka mutazana crazy ngelo bakende na lokwa mutali mosu nezo kola na des autres mutu ta ko stopper ngo bande kunanga no secret ya suki ya la star ni la suki ya la star ekolaka. Ba mingi ba ba que la star ekola la star mona kimika na ba periki oui nata ba periki na china pa bate
eza domaine na ngai moso na otika suki na nga naturel eza ko na zo ma business na nga yo mona na lata ba perruque ba couleur nyonso tout pas matin eza domaine na nga na ko tout fait domaine na nga te na sina on be eloko place wana mais ba ndeko na nga na ko laksa bino ndenge nini ya kosala traitement ndeni pe ya koutiliser huile na biso ya kocha na kati ya suki na biso yo be bande konanga bo s'abonner masiva banda ko partager image bande na so partager image européenne dans le monter yo partager ka image esiko balbaka makaba be makame ko osunga te mais ça na problème à suki yo no tika suki no na no tika suki no libanda te nini suki libandi suki kata na o aw eza émission bien ko partager vidéo ok ko partager vidéo oh na ba copine na yo et ko sala bien pas matin et loko na oso bande konanga ezala bato bazala mabandi so ba sali no bande konanga suki e kokola na sina lobi eloko place wana yo bande konanga na nene balisusu ay bi kana assurance maladie te contactez toujours ma Bia Star TV na numéro de téléphone ezawana tokozanga ta ko passer bino numéro ya ndenso Yannick assurance babi na kata assurance ba ndezali nyonso assurance à vie assurance maladie ezana surtout na kati te ba moto ko bande konanga soki mutabeli ka corona mais sozo na docteur no privé e kozala malamu mingi bien pote docteur na yo ala ndela yo en plus le nom de ma bengi biso bande kunanga mutu pote ozate ba cotation tout na Facebook tout ça nous ko ba 10 euros ba 20 euros non assurance na yo bande kunanga akoza charge na nyonso na sina lobi eloko place wana matungu na biso yango bande kunanga na bana ya kokata yango o pe azali na besoin asomba huile yo nazo sala pa na traitement bande kunanga o contacter toujours ma Bia Star TV eza nango moins cher les a moins cher na ko luka ko salela o mafuta osombi yango nazo kata yango bongo tokomona ndenge nini ekosala et les familles bon moi ngala silisi ko kata matungulu nanga yango esili na tesko na blender awa na tie ni na blender apa na oil atan na zo matungulu nanga oyo na tie na huile na huile na laksa kibino oche tango oche bandeko na ngai faut ti kongata pendant 15 minutes che huile nanga oyo na kotika yango pendant 15 minutes uli yanga yango oyo omona ngo titango ekolemba yango oyo uli ya koteka yango oyo ya traitement suki bandeko bobenga sike enike makasi mingi yelo bandeko na ngai babi ezali secret ya suki ebele ya la star bandeko na ngai boye aimé vidéo s'il te plaît boye aimé vidéo o koto en attendant ezolemba
commandé ba huile na bino pour na traitement et aussi la bien makasi mingi na koluka na ye kotikela bino soki oza mosika te bandeko ya France Belgique wana bozelanga mokolo ya France Belgique na kosinale bino comme ça oza besoin commande ya bandeko nanga matungulu na niki yango oyo na tiongo na mai na tiongo na mai etoka moke na mai etoka moke nakozwa sikoyo ndambu ya nini na biso etikalaki awa nasangisi pake nakozalaka na besoin ya huile nango me wana kuna nakozala na besoin mpe ya mai oyo natie kuna etoka mwa moke bandeko na ngai moko oyeba kaka ke matungulu ekomi pete ntango esali boye nazwi caste oyo na ngai yango na tie okomprendre mpa na accent nazala na nzela mino na accent na ngai ezala mobulu nde nabi kaka ke so toye ayengo bateke tokoki non accent na ngai kozala mobulu mais accent na yo eza bien mais kaka la star place ama alobaka boto olobi boye moto osungi nga voilà otika boto oyo na kosalela yango moi nasangisi yango bandeko na nga babi bama Londres huile yango ya traitement na bakisi huile fe ezali mo ebele parce que eza ya koteka voilà babi bandeko na ngai aime video please partager video oyo soki oza moto ya sika tokwambo likolo na kombo na Yesu yebaki otombe na adresse ya mabe te eza chaîne na biso bakwa Angola chaîne oyo tolobelaka nyonso makambo mabe ezalaka te totie sur coste oyo na biso yango voilà babouteille na kobwaka yango te parce que na kotia ba huile mosusu oyo na koteka on a bwaka yango eza te bandeko na ngai faut kodébrouillaka encourager la star moi je débrouille etika yango siko pendant 15 minutes eli bandeko na ngai bomoi ndenge ezotoka faut tika yango etoka makasi monde etoka yango oyo kala mingi te tozokanga na biso etike so 2 minutes yo moko osanti ke matungulu na yo vraimen elembi moni yango matungulu eza koleba makasi koto ya mai na biso mpe ezwi deja moto etoki koto kuna nakangi deya réchaud koto nakangi réchaud bandeko na ngai okozela nini ekoma mwa pio moto ekita ndambu so ete okozika Comment mafuta so ndenge ebima bayeba ndeko na bosabone massif na china mabi ya Star TV bokozala desi te babi Christopher Songo commandé madame huile na ye JCM de boss commandé madame huile ya suki babi et moi ça la paix moi bien obimi na papa pour béni moi chinois normal nous tout ezu mon pépé
Omoi bandeko nanga ndenge etoki tango etoki bandeko nanga nakangi moto nanga. Nakangi moto nanga sikoyo nakoluka na yingola ngo mais tokopesa ngo mwa temps po te esila moto neti oyo mpona koganye temps bandeko na ngai nakoki da kozwa passoire nanga oyo yango oyo natiaki deja ba plastique nanga pembe mpona kosala ba plastique nanga ba plastique oyo nasalela yango nakozwa plastique oyo natie awa omoni natie plastique natie awa yango oyo nakozwa sikoyo passoire na biso yango oyo nakomi kotia awa bakishe besoin kaka ya nini oyo ya mai nango nakoza na besoin matungulu nango te nakozaka na besoin kaka ya mai nango mais il faut tika ngo bandeko na nga ekoma pio soki tozika oyo nazotia boye parce que oyo eza ya mai ekokota na bouteille mosusu bouteille na kosala na kolakisa bino mpe na kotia nini oyo mpa na traitement nanga suki moni donc yango oyo bandeko po aime video bosala te bosabone massivement na chaîne Mabia Star TV bokozala desu te babi bomoi matungu na biso ndenge elembi na bamama yo mo oyebaka nini tolambaka matungulu ezika te donc matungulu yango omoni eza olemba omoni ke matungulu ekomi pete mai oyo siko bandeko na ngai na kotika yango ekoma pio ndenge nalobaki akitisi yango awa naselami babone oyo mpona banini na nga suki kiti yango awa nakozwa sikoyo huile na nga oyo bino bandeko otali nazosala yango loma il faut ozala sire ke neti na mai wana otikelika na huile otikelika na mai apa matungulu ekota te donc natilizaka kape oyo eza kape ya moto ya suki natiaka yango bo bandeko na nga natie sikoyo boye mpo ya banini wana etikaka ma na se te yana baki fe kotika yango po te ekoma mwa pio yango bandeko na bomoi ndenge eza ntango osali boye bomoni te matungulu ndambo yango oyo etikali likolo bomoi matungulu siko moye ekota kuna na mai eza te olongoli sikoyo eloko no malembe na okonseye mino bandeko na nga so bosali yango bozela yango esila pio ote boya ozika oyo la star azikisi biso fini yango boye nakozwa sikoyo bouteille na nga yo kozwa no bouteille nyonso tokozwa bandeko na nga osaleli ekoderange te oyo ekoki kofacilite mpona mai ebima facilement nakozwa sikoyo mai na nga yango natie awa noma natiaka yango na oyo mpo natiakaka awa
Voilà. Oyo na kati na te mai na biso ya matungulu. Mai kaka pamba matungulu. Na te awa. Bomona pe ndeni na kosalela yango. Che awa. Omoni. Kosalela yango. Na chango awa. Vidéo, please, vous partagez, vous s'abonnez massivement à la chaîne Nabiso Moko. Eza awa. Comme ça, on peut avoir moins maïmoké. Comme maintenant, on a besoin de maïté. Ah, tu peux checker où il y a pamba. Voilà. En attendant qu'on a aussi la pio. Et aussi la pio. Voilà. Na kozo suko il na boyo. Na chango ndiko bozomona. Bon ekei. Papa Moussa. Bomoi bandeko nanga. Matungulu bandeko nanga na bwaka yango te. Alambela yango nsima. Kalimela yango Thomson na tie Thomson likolo. Tiens awa parce que na bwaka yango te. Ozwi lisusu na tie. Bandeko na ngai bo oyebi video soza na problème ya suki ekolaka te salaka kaka bosuki no ebana kokola na désordre nasi bokobenga ngai sala yango soki ofungoli suki na yo sala na yo traitement na yo osalaka mais na bascape na yo kobosana te otya huile oyo donc bascape ndio lobaki na posa mutu na yo okoza ke to ba o planto suki to ba sisi o planto to ba ro kango suki o to kangaka ya ko planter bandeko nanga oyebisi mutu azo kango ke naza na huile nanga acha na posa mutu donc acha yo na scalp na mutu oyebisi hairdresser na yo akosala yango ezo sunga mama kasi mingi bandeko nanga na bana ko sala boye na teki yango ba pesa ma fiber kilasta so na problème ya suki ekoli bona bulonga ndengwana ya moni pourquoi pas na l'accepter no ba mauvaise nanga pourquoi pas na l'accepter ba mauvaise nanga iba musu balinga pe suki to balinga libandité pe bazali pourquoi pas suko na mibali oyo bazana besoin suki na bango ekola bokoki kosala ka maya pamba otie ma pamba na mutu na yo ekosala ope bien makasi mingi voilà matungulu bandeko na bwaka yango te basalela yango lisusu
c'est dans le bloc à Golia. Je peux parce que ont bringa. Voilà. Bande konanga bomoni huile na biso yangoyo. Huile na biso yangoyo. Na huile na biso bande konangai siko na banoko chango na ba boîte nanga oyo eza oyo na tekelaka yango. Da huile na biso yangoyo. Bande konangai bomoni na silisi kocha huile nanga o na sangisaki yango na te awa na bottom oyo. Na tonga na bottom oyo. Na tonga na ba plastique amike oyo. Yango na te il faut make sure que ezala pio. D'abord vous avez comme appelé mon télémisi parce que eza mama moto. Bandi na biso yango. Tabalobi ceux qui osent na bezo somba contactez toujours ma Bia Star TV. Toye bandeni ya kusomba et ya ko poster le but toye bandeni nini ya ko expliquer bien osana besoin question tant so comprendre bien te façon na ko lo ba pena lo ba un moment ba mais docteur Achille sana ba malembe yo mon en comment lo ba malembe bo tepso ba tanzela minu ko to ba mimba mo ba malobi ma mingi vite na nini à cause na toujours na MBS na kata ma Bia Star TV. Nali bande konanga sko to okende to sala traitement na biso ya soki na laksa bino nde nini ya kosala yango na kati na biso eza spray oyo eza mai ya matungulu mai kaka matungulu oyo nde eza huile na biso oyo tokalingaki matungulu donc to kende siko ya kolaksa biso ndenge nini ya kosala traitement na biso voilà un peu ça. Et la famille merci bomoni ki mokolo nanga. Babi mwasa pembe eza pia kateza nembombo elekinga mingi yango wana. Bande konanga to banini na biso. Bomoni suki nanga yango nazo penyango bien pe kangamate. Kamate biso bata suki milaise la moni ta suka pembe. Ta suka pembe botela ndeko na botela suka pembe bonge elekinga mingi bande ko ta suka pembe. Hey! Mama nangaye babi dadi ili na kata fanta suka pembe vidi que sta za besoin de code ya adine suka pembe oh babi papitiesko mokonzi na kata panama tala star no suka pembe boso totali raya kitendi fola mazami raya kitendi botala star na no suka pembe mama. Merci beaucoup Bamoureuse, merci beaucoup Bamoureuse nangai. Tobandi siko ko laksa biso ndeni to ko sala suki na biso. Omoni anazo pena masuki nanga bien vraiment. Oza si ke tant ozo suko la suki na yo karamatine surtout za suki à la star. Za suki nanga. Na ko zela mbala o na kolata, la mama na sela suki pona ko protéger. Et la même nanga ebebate. Ndeko na bo aimer vidéo please. Vous s'abonner massivement. Na sengi bandeko za na problème à suki bona na ka formule na sali. Mona ke ekosunga mina si na bokobenga ngo bakela star. Eloko lobaki esali. Neta ngo bato so kaneke eza suki na ngati bandeko na ngane so eza suki na ngati. Tant zo play nini na yo. Comment je peux dire? Tant zo play mai na yo ya matungulu bandeko nanga kosukola na suki te suki no efeza la karabo parce que tant on sukola suki tant on lukocha onyo wana olukoso suki makasi pona solo donc ba misusu ba sukola suki avant atie yango evandi nga siko na kosukola suki te na kosala traitement na ka na suki ndenge za karaboe na sima na wonde siko na kosukola suki na la shampoo na nga oko utiliser na o shampoo na ono soki olingi nga na utiliser mingi oyo gel oyo pana dry hair parce que na un peu dry c'est un peu ya ko chasser conseil ni bobenga dry na ebi si vous avez un peu dry, vous allez un peu à... Vous comprenez, kaka. Voilà. Ce pour les gens qui ont la paix, en Angleterre, ils vont partout,
unga na salle la kayango ezana ba sharpness na Lidl ezali yango bande ko nanga siko na kokata suki nanga na 4 parties na kati suki nanga na 4 parties na kokata na 4 parties na koza siko spray nanga oyo mai wana ya onyo na bandi kocha yango na kata na suki nanga tena wonse na kata suki nanga sa matungulu na kobanda ngo na basonge ya suki nanga les amis obi ke obima na ote osali traitement na omso pona solo ya matungulu esila ya mwana okite c'est normal. Tomoni ta opla yango ofungoli lisusu oza sûr que ozokota yango bien na kata suki ndenge ozomona nazokota yango awa tona sisi na oyo na tomboli suki nanga likolo na komocha pembe na basi pembe na kwenkwe nanga tona sali bandeko nanga na banisi ko pene suki nanga na pene ngam oyo na salaki omoni suki komi pete papa ali boso ne ezali na makasa ma ko pene on te hello famille bomoni suki nanga yango yo na tiongo déjà mai ya onyo wana de na laxi bino ce qu'il faut le open ya kango open yango soko za suki milai bato na suki milai faut open ya suki na se a open na suki na se ozokita neza facile ko banda boete ekataka so bomo te sala ekataka suki mais soko bandi na se awa ozobana na se ozomata obana na se ozomata moni na che nini nanga Vous excusez ma kele na bana biso basa ba luba peso za ma kele na bana ezanga te donc suki na yango yango sikoyo suki na yango ko yango na kozwa na kokanga ngo na pince nanga oyo na baloli suki nanga na zi pince oyo na kangi na ozosko chasser nanga oyo na tchepo ze okola ozosala okola traitement suki tant osala traitement suki faut ça na papier na chasser pour na kocha na mutu nibo na che ona mutu ndeko nanga ozela ngo pendant 15 minutes 15 à 20 minutes okochika ngo senti ke mutu numa ekotoka tant mutu ne ekotoka bandeko nanga bokomona pende na kolakisa bino ndenge tokosala yango na chiko pendant 15 minutes na sima nango na kosukola mutu nanga na shampoing surtout oyo osalelaka tango sisi na shampoo osalelaka na sima nango okocha conditioning okocha condition ya suki oche na suki na yo sima oche blow dry na yo no sto bandeko nanga bola na chiko bo pendant 15 minutes. Hello famille bomoni suki nanga yango yo na chongo déjà mai ya onyo wana de na laxi bino ce qu'il faut le open ya kango open yango soko za suki milai bato na suki milai faut open ya suki na se a open na suki na se ozokita neza facile ko banda boete ekataka so bomo te sala ekataka suki mais soko bandi na se awa ozobana na se ozomata obana na se ozomata moni na che nini nanga Vous excusez ma kele na bana biso basa ba luba peso za ma kele na bana ezanga te donc suki na yango sikoyo suki na yango ko yango na kozwa na kokanga ngo na pince nanga oyo na baloli suki nanga
nazwi pince oyo nakangi nakozwa sikoyo chasse na nga oyo natie mpo eza lokola ozosala lokola traitement ya suki ntango osala traitement ya suki fo ozala na papier na chasse mpo na kotya na motu ndenge natie oyo na motu ndeko na nga okozela yango pendant 15 minutes 15 à 20 minutes okotika yango osanti ke mutunuma ekotoka ntango mutunu ekotoka bandeko na nga bokomona pe nde na kolakisa bino ndenge tokosala yango natiko pendant 15 minutes na nsima nango nakosukola mutu na nga na shampoing nyonso tu oyo osalelaka ntango osisi na shampoing osalelaka na nsima nango okokotya conditioning okotya condition ya suki otie na suki na yo nsima otie blow dry na yo nyonso tu bandeko na nga bolanda natiko ngo pendant 15 minutes bandeko na nga toye susu kolakisa natikeli presque no 1 minute pote na sukola mutu na nga tana osukola mutu na nga bandeko na nga okosela shampoing na yo normal osalelaka na nasalela oyo nasoma oyo na leader eza na leader na mboka nyonso to leader ezali bandeko na nga osala eza ma très bien so na biso shampoing eza très bien eza très bien tosala bango publicité tozweta mo eloko te mais naza na choix te donc condition na bango mpe yango ya suki yango condition na bango yango donc soki osilisi kosukola mutu no na mai ya pamba ozisuko shampoing oyo osokoli mutu na shampoing na nsima nango otie condition oyo ntango ozotia shampoing na yo na mutu bandeko na nga il faut o make sure ke osukoli mutu bien mwa solo wana esila kolongwa moni nalongoli kapi na nga nalongoli chasse na nga 15 minutes na nga ekoki kota 15 minutes na nga ekoki moto esali suki moto esali suki déjà pete eza ma très bien bandeko na ngai bosala yango na si bobenga kolo eloko bake kolo eloko olakisi biso esungi biso suki soki mpoza moto ba problème ya suki ebotaka te botala nga awa suki me ezalaki te kama tungulu omoni naza na suki na nga naza na libandi te naza na nga na mbunzu mais suki ezanga mais naza moto ya mbunzu ntango osali bandeko na nga ozwi sikoyo maboko na yo okomi kotya boye o make sure ke ba misapino oyo maboko no oyo ezotuta na scalp na yo dezotuta na posa mutu na yo ozosala ngo massage donc ozosala ngo massage donc ozosala ngo massage kuti maboko tina sima ozosala ngo massage bandeko na ngai nakesi kosukola suki na ngai bongo toyeba ndenge nini tokoki kosala suite nango bandeko na ngai bomoni oyo eza condition natie condition na ngai yango natie ezala ma très bien surtout shampoing nango okosanto masola citron shampoing osomba yango natie yango bien vraiment na motu mais faut aussi vraiment que osukoli suki no bien sur matungulu ane longwe nazo suki sano na nga na bani ko pene suki na songe na matin na katikati nazo ya bo moni suki de komi na nini o suki komi na soft makasi yango Donc, vous avez aimé la vidéo. Vous s'abonnez à ma chaîne Mabia Star TV. Merci beaucoup de soutien na bino, na support na bino. Nathan bozui. Donc, olandanga ba papa ba maman, merci beaucoup. Ba mauvaise nanga. Na senti make bozama bateloko quoi. Donc voilà, moi je suis dans comme pété yango. Ce qu'on a que boire que la mai. Na ko sukola mai. Top na ko sukola mai. Le ko so côté Nina nino otisha condition na mutu ochiko ata pendant minute muke ko bosa na to ko sala ngo massage lisusu condition eko tati pe na ba scalp na yo esungara pe suki makasi mingi omoni na opene siko ebizo ekso na koti si a ebala ko kanga masiko yango ekomi pete
Donc voilà yango. Na qu'est-ce que kosukola suki nanga? Nous sukola suki nanga. On va tenir suki nanga bien. Pour appuyer sur suki na yo. Et au karamate. Quand on a fait ça suki milai, ceux qui openaient suki bien que quand on va sukola ngo et katana comment suki kangami suki katani. Donc okoti misapilo bien na kati ya suki. Ndeko na mato na sisi osukola na sokoli na mutu na nga na mai ya moto. Mai ya moto makasi te mais eza mai ya moto. Donc bandeko na nga seko sisi sikosuka suki na yo osanti ke suki na yo mai eza propre. Kosukola susu mai na moto te. Okofungula mai ya pio. Neti nga bona kangi mai ya pio. Na kangi mai ya moto na tiki kaka ya pio. Komba te toto sufungula suki na biso na suki ya kokanga na kati. Mulunge wana ozo suma ya moto tio osukoli oui eza mabete. Mais tant ozo silisa il faut lexa mai ya pio. Faut tia mai ke cold water. Mai me feza ma cold, eza ma pio. Ocho na mutuka u oreseka ninga na zo sala boza mama ya pio yango yo malili malili yango sala bien na scarf na biso ma ya pio mwana pio mama ndambo ma ya pio ma ya pio na sisi takaliza yanga ma pio na penyo lisusu sukoto silisi donc il faut que tu blow dry. Ma pure. J'assume vous en France on connaît que la star a sur la main à pieuté. Senga TV, moi na maman, moi pio. Voilà ce que toqué na blow dry na biso. Ce qui n'a rien on a ici, na six ko dry yango. Na chang blow dry, bon mon souvenir te komi. Ce qui yango yo. Ce qui yango bon mon eloko kole eloko yango, ce qui yango yo. Donc, na goza siko na kangi yango boye. Kangi pensawa. Et puis non, on peut bien. Kangi pensawa, bo sikile pa makile la bana. Moni huile nanga suko matungulu yango. Huile nanga na sangisaki na solisi bo mona ki yango yana. Yango na tia na bol oyo. Eza oteka mais oza ngamoko na kumocho na scab bomani te ebima na kumocho na scab
otie boye. Ko soki osali bandeko na nga ntango ozokende na salon basala o suki omemi nini na yo omemi huile na yo moto azosala osuki ebiseke non lokola sisi okanga suki acha yo huile na yo na scalp na yo ekosunga makasi bandeko na nasi okobenganga obaki la star suki no olobaki la star ozalaki na raison suki na ngai ekomi kokolo lokwa moto liboma nasi yo moko tokobaye yango ni la star akoma kobaye na ye kotika suki poelele on secret la star yango bandeko na boyeme video ekosala nga bien makasi mingi oyebi kazala beza pesa la star bizu ta ezalaka te babizi kaka ndenge ezalaka nga napesi bino babizu mpe tozali yo bizu no papa na nga mama na nga eza kaka aime video na nga aime video tia mo commentaire ya bien ekosala biso bien makasi. Ok, yango na tie ozosu na tie na nzela na nga oyo ekiti na kati susuki na nga tie su na nzela na nga ntango olongoli esili awa bapembeni mpe awa toza na badefilite miyo ya soki akokola otia yango akotia yango boye awa mpe nofe awa otia yango ndeko ntango otia yango il faut make sure ke ezotuta na scalp na yo eza nango te na besoin etuta na suki non fe ezalaka na scalp na yo donc papa mama koko kosalela soki omoni mobali na yo aza na ye moto alibandi te aza na besoin kokata suki te salelaka ye oyo na butu papa atyema makolo ya mipende nasi na loba eloko te na butu papa atyema makolo ya mipende ozwima wili otie na suki batonto balingo kolisa suki loma basuki na bango ekatana te donc okosalela mwasi okosalela mobali ekoderange biso ata moke te yango oyo natie su na nzela na nga je pense ça va tant que osilisi ozulusu maboko na yo 5 10 osangisi okotisi yango boye mwana okota obandisi kokotiango lisusu bokomi komassage lisusu scalp na yo bien okomi komasse scalp na yo bien peke huile wana ekotama bien na kuta suki na yo tie maboko na nsima ezele tute na suki problème te mais tiaka yango mingi na scalp na yo na posa mutu na yo kotiango na suki te mais na suki ekotouche parce que eza na kati ya mutu wana eza nango normal mais kolinga te ke ozwa yango lokola pomade otie na suki bo non bongo te oyo eza kaka na scalp na biso do na poso na biso ya mutu awa ya na poso ya biso ya mutu ntango sisko otiango sikoni okomotia massage ni la star akomosala massage. Merci beaucoup de bandeko bolandi vidéo, merci beaucoup. Vous aimez vidéo, vous partagez. Merci beaucoup Nathan Nabino, Rosa Naline, ba gros bisous. Merci beaucoup de ma commentaire Nabino Kitoko, oh bozocha. Merci beaucoup na ba remarque penyo surtout. Oye bi kaza ya lisolo bandeko na ngai, contactez toujours ma Bia Star TV. Toza wana pa na service na biso. Tant na 6 bandeko na nga na kozwa chez soir na nga oyo ya mwa moto kwa eya misalini wana lisusu
na 6 bandeko na nga na pene suko suki na nga nakotika suki na nga bona pene suki na nga donc babi s'abonner massivement à la chaîne Mabia Star TV bokozala desite na kata Mabia Star TV bandeko na nga toyaka kolakisa nyonso surtout pas avantage na biso nyonso bana o baocha makelele babi ke nazo sala video mais baocha makelele bo excuse nga ndako ya bana mais là toujours bon biso basa baluba bala balengi makelele suki na nga yango na sima yango on est suki na nga yango suki na nga yango voilà. Merci beaucoup, vous aimez la vidéo, vous partagez. On va souka pembe na ngai, maman. Donc voilà. Merci beaucoup na tali vidéo. Ticket nzamba lola sa biso bolamu. Tomona nimbala ya sima. Ceux qui ezoye les lotés. Tokoye si biso ba TV na bino. Ya koloba lisusu. Et là, vous avez la comité la biso, il y a ça la lisusu, secret ni toza la lisusu na kata Mabia Star TV. Merci beaucoup famille. To comme na biso mbala ya sima merci beaucoup. Na gotika suki na ngabo e bima na mu pepe. Dans na otambo na mu boye mikolo yo. Na boya na otambo ya suki boya ya sina tema su ba dérangement. Oko chaka nini? Achaka nini? Bosomba pe ba traitement pa na ngabo no somba ba traitement pa na ngate. Boso ma papa wile pa na nga boni oso ba wile pa na nga te me boninga otuna tunaka c'est no salani donc merci beaucoup famille comme na biso mbala ya sima donc lelo mana ye na métier na nga na 8 ans na nga na laxi bino pour s'abonner massivement na chaîne Mabia Star TV ce quoi pas na gagner te bandeko na ngai na koluka na kata babu na nga ya suki bomoni babu ndambu oyo ekoluka na kata nkaka moke na ciseau. Merci beaucoup na temps obozui, merci beaucoup na support na bino. Merci beaucoup na muto akoti mutasika na kata Mabia Star TV. Ngande ko na bino mama na bino ya na bino na ka toujours pas na rebelo côté mais na sana mo eloko mo na sana eloko ti matame mo eloko mapeka mo eloko no surtout mo eloko donc pour tala on s'appelle eloko mi soze eloko. Voilà. Merci beaucoup, Mamourès. Tokutali mbala ya sima. Ok. Donc, ça mène on entend la cabou. Merci beaucoup, tout mon ami. Bye bye.